Voilà, balanitu vraiment ya RK de Bruxelles TV, binimo bolani bi image ndenge lekani, a tozaki vraiment jour pour na maki ke to sangana ba veuve tout ya artiste comédien ba sepeli biso o ba sala vraiment musala malamu e sepeli ça ba tout vraiment na ba parler pe na ba poto, tozana maman Mado veuve ya papa na biso sans souci. Bonjour maman. Bonjour. Oui maman, malgré tout na mon pépé tu les kana awa moi liso to chobeta à propos ya ndeko na biso. Chroniquer ou sali acte mobo c'est plus si tout est il y a cause va colline na bino va préparer qui pour la PC bino fêter en 2021 mais à comme ça qui a ngoté moi li loba sous na bato poto peut-être loba zui moi choc wana mutema ba kopé sous confiance ya bato ba modèle a boy loba ni pour kasi na uti ko loba awa na lobi boy moi tant to ça ba émission to pesa ba numéro na biso téléphone so moni ko lobi ke nazo sunga ba veuve ozui numéro ata ya veuve moko okangi koli na yo otindi na komba veuve wana lobi ah mama songolo moni koli ona tindi eza pona veuve kingandi kandi ngotinda bongo to bengana to fungola ngo toza ensemble to kaboli biloko pona biso eza bon po parce que biso bolingo nde est-ce que ça na mala boya que monde a ça acte bon pe ozon pas veuve facilement la complication ya bon neti nga ezala mbala mususu le to kanisa ebandi mutu mo ya Afrique du Sud atindela biso biloko tout ça to kabola ba wax bani ba contactaki ngaiti ngana bengi baninga nga ba veuve babaki ba veuve ka ya ba artiste comédien alors na bengaki bango bayaka pe bazui biloko na ekomelaki na ndako nanga baye mutu mutu azui biloko na mbongo pe asepeli yake ah donc pour conclure nyonso ezaka ke opesa numéro de contact no so ba peso mo kolina ba benga yo moko te neti boye soki mutu alingi asunga ba veuve neti ebele aponi ka numéro ya veuve mona kati na biso nyonso po topesaka ba numéro eza kaka ngai te mais neti koli o soki ekomaki na maboko ya mama Mado wana na oloba ngo soki ekomaki na maboko na nga nenga na benga bango nyonso nanu koli na biso moko boye eye alors mpona okende kozwa ngo transport na biso ekosenga autant ba veuve wana baoyeba nini tosala po tokende kozwa ngo toke ata veuve mibale misato toke tozwi toye nango topartage yango ensemble biso nyonso tonga tosala bongo. Voilà, merci beaucoup maman. Neti numéro de contact sous pour bato vraiment plus 243 85 36 53 5 85 36 53 5. Voilà, merci beaucoup maman.
catch boy namba balata wana ni mama mwenye mtato expliquer nga tonga makambo nyonso tie banda na yeba kiti leo ko maona onka mama do tanga yoko benga nga tuninga pocket aye ko tikulo biloko nga bitema ko ba benga pocket yo tikulo biloko na idona décembre bon loko na yeba makambo za mona mutu musuka ko za musuka mo ilamba mo be chemise mo na peki muda poto ko za peki aka bikoli wana zo mo chemise moko na kati na no mona onka ka bona yeba teza ki kolia munene basala ki pona biso nyonso na yeba ki ma histoire na ti donc nani mama da bengi nga expliquer nga donc ko bilamba benga tindeli nga carton na ndenge za parce que ko mo yeba seka tinde ki biloko pona ba vebi non mama do relation nous allons là Maman Coco, c'est vrai que nous avons apprécié. Les relations nous allons là pour qu'est-ce que c'est bien à la cas. Oui, madame, là où c'est passé. Maman, vous avez des canaux, mais là, pour quelle relation tu causes en moi? Mais bien, quand ça en théâtre, la émission. Donc, nous avons un problème, n'a été tout ça, tout ça bien. Mais dès que tu auras fait un bien en attendant, tu bien en attendant, pas qu'à bien en tant que pour nous, pour que ça va. Moi, quand tu bien en attendant, tu as pas ça, tu bien en attendant, mais tout ça bien. Bon, si vous voulez, que bâtiment là, il y a des blocs pas assez en photo, il va gagner. Il faut que tu bien en comment le 22 décembre. On appelle le 22 décembre dans l'émission on a pour ça. Ndé ya ko benga ngai, ko ebisanga ke biloko ekomi. Lo ngona na tinzi, o mama mo muta tinzi bon. Na iba ka ke, pourquoi déjà e uti déjà comme da musika, e katisi ba mai, ekomi na kip. Na boye pe ko tona wene ka ko e yaki déjà c'est ça, biso na ozo akaka. C'était ça quoi. Na zeli na ko mo benga ende na moni azo ya masu téléphone te. Ni na ko ebisa na tikele voice na biso ozo e ba kresa na bolu na nga na ya bana ba fête yango yo déjà to ko na ba fête bana ka bana so ko ebi ke ezali so ko moni ke osala que erreur exactement musu ya mususu ndo benga nga c'était ça. Mais la dame ou atinda qui vous appelle en relation non ezaka ne to le kana ba émission to ko ça émission mo ya bien alobelaka après baliwa ya bato. Donc, quand on a moniqué après le loi, il y a Papa Chikonde, il y a qui tout ça, l'émission, on a beau y avoir tout, on a besoin après que ça a bien, ils ont amour de tout ça, biso batou, et baloba qui ont fait tout le monde, mais baloba qui ont à quatre, n'est-ce pas comme on a qui, tout ça l'émission là et donc, ndenge to sola qui une émission, on a épiqué exactement bon, on va pas citer banalité. Mais à tout quand même après les bandes n'abîment pas qu'à n'importe tant que tu sais que tu vas après les bandes n'abîment ne au mona maman wana maman oyo kinzamba côté quatre na emu kina oyo aza na ko maman aza humble aza lokwa misusu te ezala ka ko pesa na il faut makelele ezala nga kutu na kamwe ke maman wana oyo to yebana te to bengana te abengi mbala moko ke biloko na bino eye donc maman wana tant ayoki pour bana biso ayoki passe alobi aza na bana 9 mobali na yaki nda sala mais on est pas ki mobala ko bala zongi te donc amoni passe oyo ya monaka wana biso pe tozomona loko na biso to en Afrique ye ndamba pese chance et que akomi kuna abi biso toza na biso moi bien muke po social ezali mambo be na kin bino boy et pas na bino ezate mais biso awa ezali na moni que moi possibilité ezali bio pana ezali pe ya bino te ezalaki fallait asala ba boutique na na kin mais tant que mona ke ba veuve baleli bon amoni ke ba orphelin baza ebele poko tala na ba veuve na pardon ba veuve ko tala na Afrique en tout cas ceux qui batu bavandi basangani ndako moko ko bota ceux la plupart sont boti muki ezala ka ba 5 donc tant déjà que amoni ba a beti machine ba orphelin ba pose ata ba 50 ba 45 orphelin amoni bon na pe no ka pa na ngepa nzambe ay muto mtaza ba problème na oyo zana moyo yebunga pe na zana nga mona muto mtebi ne na ngabuni bongisa na nzambe na ye tant mususu ya mona ke zala ki pa o ye ko bongisa na mokeli yango moni ye atindaki biloko wana abongisa ye na nzambe na ye siko malheureusement ke biloko ngo pe tant batindi
et comité donc l'obs mambo baki nde tout aki et donc ça la disco qui est atinda biloko wana mais malheureusement tout bien mais est-ce qu'on peut maman coquette ni ceux qui sont conscients de maman asali peut-être comme c'est la bino ba kolio ba tila qui on faire bino qui on va aller ni ceux qui ont la émission na bino ba nga na opeseka conseil moko eloko oyo asali bon aza motu ayebi aza na baraison oyo ye asali pourquoi asali bon etosi asala bon parce que nayoki awa balobi ke auti loba eza na baveve mosusu oyo basengaka ye mais mpona wana mpona nga namoni ka esali kitoko te mpo soki abandaki kosunga baveve wana akoki kozela te biloko oyo batelaka baveve te ya bongo so bataki biloko wana te comprendre eza lokola akitisi baveve mpo baveve mosusu neti nga nabenga na nga na moye te nga natekaka na nga naza makasi na obenga ye mpona apesa charge na nga mpona nini conseil kaka na opesa ye mpona wana azali na raison comme amoniki ya se défendre bongo oza na raison coquette bapusa kanga biloko baveve oyo moyebi ka baveve oyo basengaka yo kanga bango biloko orécupere mbongo na yo oyo yo obandaki kopesa bango mpona eseki bana baorphelin na matembe mais neti babiso bamisusu oyo tala bien naobenga pe te osenga soki biloko yango soki ozala na courage mpo soki okomi likambo ya courage soki ozala na courage oyo otika soki otika nango te eza problème te parce que gazi mongo oza nango tombola ezali bangwanzu awa biloko ya moins cher ezali totali nani awa mpe biloko oyo bazoteka biso ezoteba nsima eza nango ebele donc eza yango problème te nga nananga na forme coquette te ayebi pourquoi asali yango aza na baraison na ye na problème na ye te mais mbala nsima asala bongo te mpo eza na bato ebele ntango mpo soki asalaki likambo nde basengelaki ye ntango soki ngazwa bato mosusu na nsima na ye banga bawano ntinda ye asala makambo mosusu ya minene. Voilà, maman Chico Pouloulou, on peut trouver ce numéro là, yo, hein, la balle en poteau tout dans la bichot, et puis pour préciser bien la femme du défunt Chico Pouloulou pour qu'elle ait la moins bien. Et puis voilà, vous allez passer votre numéro. D'accord. Tu te présentes d'abord? Ouais. Ngai Nazali, Coco Bikoté, les mois-ci à Chico Pouloulou. Donc, vous m'avez makambo tu es ah et vous m'avez voulu bien surtout dans le camarade batté. Et nous on a un peu ça 089 78 36 175 089 78 36 175 numéro nanga yango wana ya Coco Bikoté les veuves ya Chico Pouloulou. Voilà, merci de ta part. Maman Mado, depuis cette mission, tu vas retenir Nini et pas Nayo par rapport à la coquette et puis au groupe essayer de passer Nini. Ce qu'on a dans la vidéo, on a un petit canto de ta part, on les a suscité et puis votre numéro pour tout cabaret et puis nous sous avec nous sous bagarre après c'est sur le numéro là-bas. Non, puis c'est un numéro nanga, plus 243 85 36 53 65 plus 243 85 36 53 65 Maman Mado l'avait pas sans souci. Bon, on a biloko, ce qui est ali, ce qui est ça parce qu'il y a qui pona biso. Ce qui est ça quand on va toucher à fungola, on a ni na aujourd'hui parce que vous mettez mingi pe. Ce qui n'a pas touché na rejoindre ngate. Et vous aussi va toucher. Tu vas toucher ça mon bimba na mbosa na te na yeba ndenge ça parce que tant ya lo baka opisa on émission. To fungola to tala mutu nyonso to apoto mpe azotala mama na mpe ye moko kolo biloko oyebaka oyo ezalaki ya boye ezalaki ole wana oyo ya kopesa na émission eza susu ya kuku te ndenge akende kopesa zizai na ndenge na nini ozo comprendre nde wana ekoma ya poasa nde baba ya kuku ebima na poasa alo topanza topanzi libuki totali moko soki eza bongo alors conseil eza nango kaka ke atika koloba ebele preuve que banda le 22 décembre to komi février to zui biloko te abongisa na maman mokolo biloko abongisa kana maman mokolo biloko c'est simple mais na maman mokolo biloko bazokana quand même okasi babenga na yeni mokolo biloko c'est eza nango simple biso tomoni na biso yango te tomoni yango te tokanaki mpe teke bakotindela biso mais lokola eyaki nzambe apambola nde mama azoki likanisa kotindela biso
nzambe apambola moninga na biso veve wana vraiment asaki likambo kitoko ye asisa na ye soki eza nango mpe te ezala ou ezala te asisa na mama na ndenge ya bien parce que te aza mwana akini eza te ye nde abongisa nde na mama basisa bien ezala to eza te asisa bien na mama wana parce que mama wana mpe aza na pasi oyo ke ngai na kivevage na nga nakanisi nasunga mpe bandeko na nga baveve donc asisa na ye na ndenge ya bien parce que mokili on ne sait jamais ozo comprendre yango wana kaka nde na koloba. Voilà, merci. Numéro de Joe Pesaki. Voilà. Maman, tu peux te présenter et puis le Bissibiso. Et là, ils nous ont pensé qu'on a maman coquette. Ah, vous avez c'est là, Colina, on a mon bâtiment qui qu'on a bana, to, nevenini, to, atika na ya mon place à Zanamo. Message fort na bana photo barota la bicho et puis un numéro de téléphone, numéro là yo. Ok. Ndana bya mama Rose Njo. Veve ya papa du Bumba fo. Numéro na ngai, ngana sali la va numéro mo bana na ngati kama 09 98 21 21 17. Voilà. 09 98 21 21 17. Bon, on a makambi ya Maman coquette. coquette. Nana na problème te. Naza na problème na coquette te. Naza problème oza na bato mosusu azosalisa balingi te kombo na ye ebima mosusu to akotindelo eloko alobi te nalingi mpe koyebisa ye kombo na nga te bato na nzambe me mpo na nini biso tolandaki kaka toyeba kolia yango ya biso tosengaki te batindelaki biso me lokola makambo oyo asali aza mwana tolimbisi ye makasi soki aye nango tokongo soki mpe ase asaleli eza kaka malamu Mais okozonde ne bonso okuti biloko mosusu balata kuna eke polina oyo batindelaki yo mama vebudunga fora bapindoli yango mwa moke de ton côté yo kosala sikoyo nini mama kosala eloko te wana kosilisa yango kaka apesa baoyo ya kokopesa. Voilà. On ezalaki veuve ya papa bidunga fora de l'autre côté maman bonjour d'abord présentez-vous ngai nani et puis numéro de téléphone. Kombo na nga mama Charlotte, veuve ya papa chef Kachala. Numéro na nga ezali plus 243 89 92 36 983. Plus 243 89 92 36 983. Numéro na nga yango wana. okoloba nini coquette aya kozongisa biloko to asala nini Coquette ngai kande nalobi naza mama naza likambo na coquette te coquette aza mwana lokwa banonga na boti bana oyo toboti basalaka makambo malamu te mabe mpe ezalaka mwana mpe bakotindela mbongo na motu to na ndeko mwana mpe alie okosala nini okobengane te balobaka mwana so atungi ndako otie na kati azika te aza mwana ola bana nanga nazali na problème moko te toyebi te eloko nini esalaki ye toyebi te empêchement nini azwaki toyebi te empêchement de décembre koliaki na décembre ntina mois de février toyebi te mpo abengaka nga donc bosololaka mpe te abengaka kaka tosala na émission ok abengaki nga na décembre nge mama tokuta na dimanche naza na bakoli na bino eye mponaka bolela bino nazela appel wana ya tokuta na dimanche nazwa te nazela appel sikoyo numero na ye mpe natala banumero nkoni eza ebele natala namona mpe numero na ye te mpo nabenga ye natuna mpe te nayebi te ndenge navandaki na ndenge mohamado aye obenga ngai ye mokolo biloko abengi bo na nde makambo nyonso eleki donc ozoyeba mpe te ndenge nakozwa ye donc voilà
aza na likambo na kokete mpe azani na problème moko te aza mwana. Voilà. Merci. Oyebisa mama oyo azwaki likanisi otindela bino biloko wana bakoli oyebise nini? Mama wana nzambe apambola ye, nzambe mpenza apambola ye mpona makanisi malamu azwaki malgré tozwi te. Nzambe apambola ye mpona makanisi malamu wana azwaki ye aza veve makanisi baninga ne baveve. Mais il faut bosenga mama oyo azwaki likanisi malamu parce que bino boza na association na bino baveuve naza responsable ezaka mama madoti na association na biso ezaka sovwaki wana présidente azaka mama tete. Mais mpo nini bakotindaka biloko epa mama tete te ekomaka envers bino mpo na ngai na oloba na mokuse ndenge nasengaki omoni bandeko na biso oyo boza libanda ya mboka moni nde bozwaka banimero na biso po kotinda mutu na mutu eza pasi soki ntango mosusu bosangani bolobi ke tozotinda eloko epai ya baveve bozwi nimero ya veve ka moko aosala na ye aokosa biso te bozwi ka nimero ya veve moko neti mama wana tozoloba vraiment nzambe akonsole motema na ye parce que le seul consolateur ezaka nzambe nzambe abateli apesi makasi apambole ya mingi na likanisi azwaki alors mbala nsima ubie mosusu mpe lisusu mbala nsima banimero topesaka pamba te okotinda biloko twati mbongo naopesa baveve wana boye na boye na boye okotinda ata balobike baveve bakabola $5 osangisi otina nimero ya veve moko bengi nazotinda eloko boye mpona bino boyeboye autant de veve ota mosusu nde nzambe otutela motema na ye soki abi nakopesa 5 veve nakopesa 2 veve abengi nimero ya motu moko ekoma na ata biloko so ezali ke abengaki amonaki banimero na biso na émission soki abengaki akonfiaki yango na veve moko tonga tokabola na pete nyonso mpe kitoko ata mwana na biso de la paix aza veve te aza orpheline alingai koya tonga tobenga ye alingai koyaka participe na biso kazwilibo alors mbala nsima bayebaki soki eloko batindaka kaka epai ya mutu na mutu ozo comprendre mutu asala mpe mission nayebi ke bato wana bakaniselaka mpe bango nandimi teke mama nakaniselaki kokete te akaniselaki mpe ye mpo kondima baresponsabilité bongo oke na agence ozwi biloko tout ça seke kokete mpe asepelaki alors nandimi teke mama azwaki ka moumbu moko boye zwa biloko okende opeselanga baveve wana baofele bakabola ezalaki bongo te alors topekisi bino na bachroniqueur te. Maman Mando, il y a une question. Quand vous sortez na maman wa tinda biloko, à part biloko, atindi mbongo te, atindi eloko. Maman alobi biloko na ye ezalaki na ndako nde akangaki apesi biso mbongo te abikaka biloko akanzela mpe koketi na part na ye wana eza masolo na bango nde basololaka biso te wana eza tozoloba te tolobi bongo nde baza na bo ntango opesa kokete aza publicité te ayebisa biso ye ayebisi biso kaka biloko na bino natindaki nalingaki batanga nkombo na nga te mais eloko ekamwisi nga parce que namoni kokete alati blouse oyo natiaki na koli na yo ozo comprendre yango wana kaka donc mama na beloko surtout soki nga yango wana kokete azwaki bilomba akomi koutilize yango alati oyo ezalaki na kati ya koli na nga abika namoni na blouse ya valentino zela nazotinda baimage wana toza nango oyo kokete alataki blouse yango wana mama nalobi nga mona ye biloko te mais ozala quand même na bavoice ya mama oyo bozosola nano voice wana ezali déjà c'est bon maman bon nakende pas maman vite fait pour tokenda biso na lopango maman présentez-vous et puis bana poto bayeba oza nani voice avec nani nakombolanga mama Geneviève naza veve ya papa Lokoli numéro nango ezali plus 243 89 280 69 24 plus 243 89 280 69 24 soki okoki koloba na mama kokete nini oyo azwi bilamba na bino bakoli na bino baveve okoki koloba nini aya kozongisa to atikala nango lokola esa déjà presque 2 mois quand même yesko ndenge ayoki bamasolo akomi neti biso tosilikeli oyo tosambwisa kolo biloko wana azwi toleka na émission tolobaki tozwi biloko te yango biso toleki nde toleki
petit biloko. Donc osengana ye coquette nini asa nini koluka bino azongisa to ntongo azoyoka bino nyonso tu soni yebisa biso koluka nani oyo akoki koya vers ye asiplie ye bolimbisi epuis azwi bakoli aremettre na moko na bino pour que soki aza koyoka soni azongaka kuta mama wana ye nzemba bazali contaki na ye bapesete bino babongisa na ye so babongisi na ye mama wana okaza balimero na biso akobengabenga biso epuis na mama oyo akanisaki azwaki likanisi ya kotindela bino koli okoyebisa nini apesi na merci nzambe apambola ye ndenge aza veve akanisi biso baningi netu veve nzambe abakisela ye doaregrete na oyo eketi nzambe akobakisela lisusu ata wana ezomonana te me nzambe apesi so ya koleka wana. Merci maman Chico Pouloulou de ton côté. Maman Dadi Kitambala, tu as mon numéro il y a téléphone. Ils ont moi. Mais ce que tu sais pas la photo va liba bazoi voilà, merci merci Nabil. Alors moi na sali fièvre bika banzoto ndenge za nzoto ndingani na tongo abi obligé ke na moi en hôpital moi na ba hotel ko sala ye opération ndi mo sa mundura azwite mais yebe azwite mama wana aza numéro abenga ki payer azwite toza pe na ya lisala ngomba yebe azwaki te mais ba image na ye apesa ki cameraman moko ba ko sangisa na obiso to salia. Donc maman pardon question moi inga donc atinga yi ba veut tout. Oui, veuve ya baptiste comédien, oui. Basali koli akomi komba veuve, basali koli atie na kati ya carton. Na bilamba baorphelin atie na kati na baseke. Mamado, soki coquette azongi vers yo a remettre bakoli. Oloba nini na bala photo. Parfois autokanisi au bino bokanisi comme tout sur moi genre. Nakanisi oyoki awa koko pululu alobi nini. Coquette alobi akozongisa biloko wana na akosala émission. Alors bana poto bozela mukolo coquette akosala émission parce que apesa biso na kati ya émission. Et ozala te ke ya sala émission sima akolo ba émission on va inviter bino to Bonjour, tu as tout comme l'homme, tu as la déjà. Est-ce que l'homme dit que la main est la lobby de moi, tu n'as pas na baki na pa na ngana kuzonga te mais loko ya lobby pesa l'émission les na bana poto ba oyeba ke ko keta zone silo et loko déjà là c'est dans mutoki na déjà to et puis ko umisa ya modelo donc mama doso le lokoli ozoi ngala tana na mama 57 tana la ta kitoko ate mama kasi donc poto eza awa poto eza awa poto eza awa na la ta bien ate mama kasi. Bon merci na invitation na bino encore une fois tous à la malamu et puis tokoluka pe coquette na part na epe ayebisa biso votre chez loko pour que asana lombango ya kozongisa bino omoni boza plusieurs personnes au sangani bozolela na kombo na c'est pas bon soki vraiment olanda vraiment émission oyo hein sur la même émission oyo aleka na lombango ya kozongisa oli atepa maman mado so oui kolo biloko mais na pas on maman oui maman doye boye ko répondre na invitation ezali pona kolo biloko eza lokola babenginga na ye te baninga baye seke nga nazwaki yango na ye te yango toyebiso nyonso tolobake te mama tozwaki te lokola mama azwaki alobi nazwaki omoni kazwaki mazali toye kolela mpona koketi te toye kolakela ye te toye koloba mabe na ye te toye korépondre ke tozwi biloko te donc mokili eyeba ke tozwi te omoni eloko nga kutu soki mpona nga na osenga na ye omoni ntina totinda ye vers mama ntango totinda vers mama mama atinda ye biloko parce que eloko aboye biloko eye le 22 décembre alors bato bakolo biloko bazwi biloko te mutu moko fa pusana vers mama wana babongisa na mama wana po biso bato batindelaki tomoni yango pe te alors normalement fa zonga vers mama wana bona bia yo zobesikokerii
soki neti lelo mama na décidé ke afunda ye ebima escroquerie soki alobi ke afunda ye ebima escroquerie ozo comprendre maka ata aza na poto ngai nayebaka ser moko na poto afundaka fille moko fille wana kotaka makale makambo soki ya bambongo kaka ndika bazwakazwa bambongo bakangaka ye me ye aza na poto bavoka baza basambeli eti ozo comprendre esalimaka nango alors akende ka vers maman na babu lokola tomonaki te yango na tolobi mpo bato bayoka ke eyaki mapesi biso te. Voilà. Merci Maman Mado pour nous faire cette opportunité à Rosana. Encore une fois, merci Nabino Banapoto tout. Merci Nabino Banapoto. Sarah Tola, merci Nabino.